Cas nayambi yo na esengo nyonso. Nanu nga mpe nayambi yo, tata. Pas vite fait bomanga Nzambe, papa. Te. La reine m'a parlé de toi et je savais qu'aujourd'hui il faut zala. Alors sois à l'aise. Je savais que lelo faut koma awa. C'est ainsi que namei quand même kotika mwa banzela moke nazalaki nango juste mpo kaka nazela yo, nayamba yo. Alors sois à l'aise, zala yo, tu es devant ton papa, exposé au problème na yo, nayoka yo. Vraiment, sois à l'aise. Merci, papa. Excusez, papa, excusez. Ah, vite fait, pardon. Ne me dérange pas. Dégage. Longwa na longwa. Te, nangai nanu ba. Non, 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 longwa na longwa. C'est ça. Voilà, namoni ndeko. Ah, vite fait, Tozosolola kende otala makambo eza cuisine, sérieux. yoke libanda. Papa, kolia nini? Kolia. Bon, yo oliaka, papa. Allez, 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 c'est quoi ça? Limbisa, papa. En tout cas, papa, merci pour la parole. Premièrement, nakoki kobanda na présentation. Nakomona ngai Hitler, naza joueur. Naza joueur, nabetaka na Mazembe, équipe ya Lubumbashi. Donc, problème na nga grave eza, naza Kinois. Kozala nanga na Kin ezalaka mwa moke par rapport à Lubumbashi. Ntango nayaki kozonga Kin ya tour oyo, nayaki kokutana na la fille na Nzeza. En tout cas, aepataki nga makasi, epataki nga makasi, papa. Namonaki vu que naza motu, nakomaki komona na ye tozotambola, nakomi sikoyo na mposa nazala na ye nde esika moko. Ntango navandi nayo expliquer baparent na nga, nde bayebisi nga eza problème te. Ayebi baparent, ayebi mama et puis ayebi papa, malgré nabengaka bango papa na mama, baa baparent na nga vrai te. Donc eza tantine na nga na mobali na ye. Mais baparent no biologique bazala? Banga baparent bakufa, baparent bakufa. Mama na papa abanda kokende Turquie, na nzela ya avion asala crash, oyo kufa bakutu. En tout cas, ntango nayeba Nzambe, baparent oyo naa na bango actuellement, nde naexpliquer bango, nayebisi nga la fille aza mpe respect, puis aza bien, soki moye ezali kino. Tante, ovanda nga. C'est près toi, il y a un problème. On ensemble. Bon, ben, Est ce que yo moto okoki oprésente papa aza wana, oyo aza ndeko ya papa na nga? Yaka. Oh, mpona nini boye? Jésus-Christ. Eh? Oh, nasali nini? Eh, papa vite. Ozosela nakopeta, ozosekisa Papa, ngai. vite fait. Batanga mwasi, batanga yo oboni ko. Pas vite fait. Okolakisanga nini awa? Eza problème fa ngai nasala na bandako. Pas vite fait, oh, débordé. Proposons na nga aza wana. Okuluka En na tout ngai, cas, arrêtez de dire de n'importe quoi. Na yo kolakisanga ye. Oh là là, na mon nini? Dieu. Na suki Papa, wana telesi. papa. Nini bo? Mais azolibama. Akende zonga. Boni boyiko yo. Eh, papa vite fait. Oh. Dis, eh, Ye ntango azoloba nani apekisi? Vite fait. Toza na problème, to na likambo tozosolola. Tikela biso temps. Et puis tia na mutu na yo. Eloko ebikisaka yo, ah. Parce que bizaleli na yo. Ngai nakokoloba. Ah bon, omatisa mpe voir. Eh, eh, kanga, kanga. Ntango ye azoloba. Kanga makelele no. Yesu, Kanga. eh, papa. Oh, likambo nini na Quoi ça? Tala, kende kuna, kende. Yaka kuna, zonga kuna. Ah, voilà. C'est quoi ça? Ozokama na sumbi. Pas vite fait, kende. Yesu na ngai, tata oyo abika na ndako mpo na papa. Natala bizali aza nango. Soki nga nabengani na ndako, namoni place akokende te, moto akosupporte ye aza te. Mais papa, c'est trop. Ondima kaka babêtises oyo na kati ya ndako na yo. Âge na ye. Age esali nini? C'est malheureux, mais je finirai par le chasser pour boye te, ça ne va pas. Ok, ça va, revenons à notre mouton. Non, tantine, c'est trop. Pas vite fait comme na audacité ya ko haute voix. Asuka kaka pa na biso mona ndako te ti devant proposant na nga. La brune, mais bozo considérer nga te. Nga tantine mpenza na kati ya ndako ya yaya na nga. Bozo surprendre nga ki oyo aza c'est pas normal. Non tata, c'est pas mon fiancé, c'est mon proposant. Azo proposer que aya akutana na bino ndenge ayebo bino nde bosola na ye soki oya ofiance nga oya ofiancele nga awa e tantine. Bon, ok, mon fils. En tout cas, mes excuses. Maman ne pas juste aller awa. Oza moto ya mayele, tu peux comprendre facilement. Alors, oyo petite sœur na nga, tantine na bino. Awa na ndako, à mon absence, de ye nde moto assume la responsabilité. Voilà, tantine na bino. Nasepeli mpona présence na yo. Dans un premier temps, d'abord, il faut nameka na koanalyse likambo yango so eza ndenge nini. Mais toutefois, je t'apprends que awa na ndako na nga nabokola ba voyous te. Nabokolaka bato mitu ebeta te. Donc, ma fille, comme tu la vois là, aza vierge ayebi makambo ya mibali te. Alors, souhait na ngai ezalaka phrase ya mobali moko azali que akoencadre ya malamu, akogarantir avenir na ye. Donc, soki abali ake une fois pour toutes. Donc, soki ozoya vraiment sérieusement, là ça va. Mais soki okoya mpona baaventure, je te demanderai o stopper. Parce que chez moi, baaventure elekaka te. Mais nasepeli quand même, reste maintenant à savoir position eza ndenge nini. Donc, nyonso yo nde moto ko rassurer ngai. Soki convaincre nga, y a pas problème. Mais je t'informe que ma fille est vierge. Parce que chez moi, ba désordre ezalaka te. Voilà ce que je peux te dire na mokuse. Tantine na ya yebi. Autrement, encadrement ezalaka malamu. Même so naza te, nazaka sûr na tantine na ye, encadrake malamu. Même na quartier na yo kata nungu nungu te. Donc ça, je suis sûr na mwana na nga. Donc tu viens, tu prends des choses au sérieux. Wana toko marcher malamu ngai na yo. Bon, papa omoni ya tie na makelele awa. Aza domestique na biso. Mais malgré mutu na ye na on dirait erataka rataka nango, mais na mesana na ye. Wapi zulu ayi aza mopaya. Ozobimisanga na lipaya mano. C'est toujours ça. Nga mutu esaka bien te, ngai lelo nga mutu esaka bien te. Ozonga yawa mpona nini? David, soki ozosala yo okobimisa nani? Papa na bino ezoluka mabe. Donc nameka kosupporter parce que namonaka place na Nga mutu esaka bien te, yo Esala, yo mpenza mutu na yo esala. Udi chijingijingi na muti bantu bonso, udi mutele. Alekela. Akato oko, akato katuka katuka. Katuka na limukupe. Katuka na limukupe. Mwana nga pa. Jeli mwana mupe. Jeli mwana mupe. Lekela. Nga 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 bundu. David fait. Eza nini? Eza nini Nzambe ya David Yesu? fait. David fait pardon, nataki masanga moko ezalaki na congélateur. Zongana na cuisine. Mutu oyeba ko wele wenza bimpa te vraiment. Masanga nataki na congélateur yelanga na Ya maluka. Ya malu. Luka na baisa. Muni nga. Ndamu kwa msini kusai tuko boka mabaya wana minga bwe. Nga lelo mutu ko kumubela mutu saka bien te papa. Tapi eh mutu to sera pas ouais. To sera pas. Nakiti, qu'est-ce que c'est? To sera pas. Papa. Nga na sere ba ne mono yo mutu ma te. Non, je peux pas t'écouter. Lelo nga lokumi mutu ata yo ko se place ba ben tata liko. Papa s'il vous plaît. S'il vous plaît. Eza malamu te. Pas soki mpe makambo nauti komona soki ezalaka okwa. Médecin alobi bon, effectivement aza vierge. C'est vraiment étonnant. Nazo comprendre, ça me dépasse. Vraiment. Mwasi vierge nasi. Comme une marie. Non, non, non. Médecin comprendre résultat. Oyo azemi wana eza ya nga te. Comment? Papa, comment est-ce que je peux me calmer? Nazo comprendre te. Ekoki kosalema. Non, papa. Napesa Irene mosusu. Non, napesa Irene mosusu. Au troisième hôpital. Partout, tout le quand même résultat. Et au contraire, ah, bah, c'est détail nyonso. Mais c'est pas possible. Comment se fait-il que le docteur Azoloba, moi, sa vierge, mais akokoma na zemi comment? C'est ça le problème. Eloko ezolekela ngai yango, je comprends pas. Qu'est-ce qui s'est passé? Iyaya, eloko ezolekela ngai nazoyeba te zemi euti wapi? Mwasi oza vierge. La brune. Tina ngai comprendre ni ebwana mofumi na kweito. Ozisasela ngai momvoto vraiment. Vraiment. Mpo na nini tokoni okoma boye tokende boye la même chose. Okoloba vérité te la brune. Oko raisonner te eloko euti wapi obetisa biso moto boye pourquoi? Tokomi lokola maboko moko boye tomata boye tozonga boye likambo moko toujours oza enceinte enceinte nani aza nani aza responsable? Okoyebisa biso te po atikali koloba kutoamela to la brune. Ntina arrête. Oh, arrête, arrête comment? Papa, jeune personne. Bino mayele boza boye nga natikali nga moko. Papa, tu n'as pas confiance à ta propre fille. Comment je peux te faire confiance, ma fille? Oza na zemi, ça s'explique pas. En fait, c'est kouta wapi la brune. Arrête de nous casser la tête, tu la vérité la brune. Ozeste eza nini? Tokomi ba tokani bijigijigi ya bawewan. Tantine, c'est normal que tu cries sur moi. Tantine, c'est toi qui m'as éduqué. Tu me connais bien. Tu me connais bien. Je t'ai dit ça. Je t'ai dit ça. Je suis. Hein? Arrête. La reine, dis-moi un peu. C'est ton corps. Yo moto oyebi secret ya nzoto na yo, la prime. Qu'est-ce que tu as fait, la prime? Oh, Seigneur, Seigneur, tu m'as abandonné. Il t'a abandonné comment, la prime? Hein? Aussi longtemps, on s'en a zemi. Oui, oui, la prime, tu es fou. Jésus-Christ. Dans tout ça, je personne. Donc, laissez-moi. Quand vous voulez pas me croire, je suis pour rien. Ma dernière parole est que je suis pour rien. Je n'ai rien fait depuis que je suis née jusqu'à cet âge. Je protège mon corps. Bonjour papa. Bonjour. Boni. Elo za yo moko Joseph aza te. Naza Joseph pe. Afandi na ndenge aza na telefone. Oh Joseph. Mère. Oh boni. Le mère boni pe. Akimi ezali na ngolu. Eh, nazalaki na mposa tosolola moke libanda eh. Tokosolola une minute libanda. Pas de problème. Je m'excuse hein, papa. Tosololaka moke libanda. Nde olataka na lunette on dirait monsieur l'abbé vraiment. C'est un peu qui pour moi na chaud la bien. Nga mpe nazokoma na ville papa. Nayebi ke oza deja oyo oza suma moke eloko na ye nde bato mosusu bakobonga nango soki oza mayele oti esprit osutuka bamapango ya minene nyonso omona batambolaka na bamituka basala baaffaire ya minene par rapport na bamakambo mosusu baproposa bango baresiraka hein papa labrine asepelaka na yo hein makasi ezalaka soki natindi ataki esomba lo c'est pas joseph soki akuti yo te ndako ya tanti lelo nakuti joseph te nakutika mwa mobali wana donc asepelaka naye alobaka nga nasenga ye mpena nimero na telefone na derange ye na ndenge nyonso na boya nde wana eza bafiere ya mwasi nyonso mwasi nyonso azalaka bongo lelo soki ebimi na monoko na yango problème na ye yawa imagine ekozala ata oza na ndako na nga ka nde obetaka tour un jour oye na ndako na nga imagine ke yo oza ntaba pondu eza wana selon yo kosani mais c'est ça le problème problème nde yango wana joseph sunga ngai oza ndeko na ngai tosi toyebani oza deja famille soki osali eloko te moto akondima aza te aide moi s'il te plaît. Nauti kotuna yo ke yo oza ntaba bondo eza na kosali lokolo yango mais yo oza ntaba na minute oyo labrine aza bondo. Il ne reste rien na rien. Joseph, nga nakotia mbongo ya jus mpo na yo ozala mpe me oyo ede nga nakosala meme voyage. Joseph, oza mwa mobali, mwa mobali abundaka mpo na vie na ye ezala be nga na ye kopropose eloko na ngai ya facilité mpo ozala mpe obonga na vie na yo. Eza secret ya kosambala eza obanda kobeta biso. C'est ça le problème. Nga nakosala effort na changer vie na yo. Eza mpe makambo ya biso mibale, eza te ke okende kuna, eza obanda koloba te mama wana abengela nga mpona non tobomba, eza likambo ya biso mibale. Mais nasala ke na changer vie na yo, ozala mpe me sunga nga, aide moi s'il te plaît. Dans quelques jours omonaki eloko mama tesi nayelaki yango kozwa resultat ya yango. J'espère oyoki ngai. Eloko olobi na ngai, tikela ngo moto. Eza mobali na raisonne. Na raisonne comme ça, tosoka comme ça. Merci. Nga nazozela numero ya telefone yanga, j'espère ozalaka na yango. Soki omoni kaka eza ke o raisonne deux jours, trois jours, o raisonne seulement un jour, eza mpe numero na nga ya WhatsApp. Dès que tu raisonnes, tu me fais signe sur WhatsApp. Merci. Naza na confiance. Koti. Tala. Oyo kokuka ni pe. Eh? Barifuti. Eh, esali. Beti. Obeta yango wapi? Yo nanu beta te. Eh, na beta yango. Eh. Te, oyo ikuti, oyo nanu, nanu nake kotala sikoyo mibale. Nazwi tala mama te awa. Ah, continue kaka. Tango sikoyo okosomba mpe lopango. Ah, ngai oyebi ke ngai nafutela kaka. Ngai nasala awa naza boye. Ah, tika boye. Awa ngai nazalaka boye. Oyebaka te. Yokanisaka lopango na. On va vite fait. On va vite fait. On va vite fait, monsieur. On va vite fait. Ah! Kati! Ndenge chaka. Ndenge nini ko? Ndenge na ngai. Ah! Ngai ekotisi na ja kokotisa na. Monsieur pe mikolo bebe bonde. Ah! Yo wala kima yo. Pe okimi na boutique boye mwana namona osu te donc ata na nzela na ngai tokutana lisu te nakomi nini nakosala. Ngai nakoma yango kuna. Nakoma na maison moko kuna bino boza koteka chaise. Père nanyonga nanyonga fort. Kuna biloko moins cher. Ah, mais ngai aza mutu nete yango nde otikela ngai. Eh, moto ne ya Yesu to ya ngai. Na koma oyo olanda kuna 100 francs. Ezali soki ozwi 100 francs wana beta yango masini pa 50 combien? Ah, mama moto. Eh, petit tika. Oh, nobeta basho. Eh, ngani nkoba ko. Mais je nyokolanga fort. Ata nalia na suka mais toka na lembongo wana nyonso natika nanga bango na bayelango. Ngai nabetela na mbongo wenze. Oh! Eh, ngai nabetela. No souffri fort. Ngai nakala nabeta. Obiti. Hein? Zela nalo ya oyiba ba mati ba. Wana elongo te te. Nakobetisa mati motala mbongo nakobetisa. Eh, okoka te. Luba, luba. Merci pour le moment ndenge ondimi nga mwana na biso. Ah, moi, tu puso. Ah? Ah, moi, toza père oyo bando opesanga souvent baconseil ntango bando oyebana na boutique biso babiloko baconseil na yo ebanda okotanga yango likambo nazwi question na bino nasolola wana moto mosusu apoli eloko wana moni koza le seul papa oyo tokopela ngano bien yango mona s'approche pano mpona solola na kambo yango eza nini? Kambo eza père moni na Joseph il petit makati bien mwana bakati moni ki oza papa na solola na yo bien yango na place intéressé na yo nde mpona solola na yo lisusu likambo oyo moni ezolekela nga donc na résoudre problème yango eza te nde ntango soki opesanga ba aide moko parce omoni mabe vraiment en tout cas limbisanga likambo. Ngai namoni yango mabe wana ezali bato ndenge bafrançais balobi nous sommes des animaux, ezali bato. Nous sommes des hommes. Hein? Nous sommes des hommes. Eh, balobaka des animaux. Nous sommes des hommes. Yo oyebi te. On a français bien, nous sommes des hommes. Eh, ezali mabiki ntango omoni likambo moko boye solola ngai ezalaka mpe boye naza na likambo me nabengi moto eza mosika France ndeko na ngai pia mopembe wana ndeko na ngai nabiangi ye mpe ayibisi nga te papa vipe kosala yango boye te sala yango boye zongisa yango boye tozali bato ntongo oza na likambo yibisa ngai soki naza mpe na likanisi nakoyibisa te kenda boye te sala boye mabele ezali te Ok, papa, loko opesi nga nzela likambo ezaki. Ah, luka. XL nango maboye nayebani na ye, ayaki epa na nga, ayebisi ngaki Joseph, nga naza na posa leki na ngai, mwana ndeko nanga, pardon, yo okoma kobima na ye, okoma kovivre na ye. Jana, mwana mwasi wana ayebisi yo ubima na mwana ndeko na ye bongo. Ah. Alobi na ngaki abima na mwana ndeko na ye. Autre chose étonnante, atili ngai mbongo ya je. Alobi na ngaki non, soki nasali yango bafuka nafungwama, nakoma moto moko ya valeur na kati ya famille. So ezila na yango wana yo omoni ke oyebisa nga mpo ngai nasala yango. Osala talisi yo kaka nde oyo opesanga ide mwa boye, ndenge na koyeba ndenge ya koéchappe to mpe ya kolonga likambo wana. Eza mpona bongo te, mpe po nga nakoki charge wana te, nakoki charge eleki monene. Et puis akatelaki ngai, alobi na nga jour moko nasala likambo wana, napesi réponse, soki te donc narate makambo ebele, parce que nateli gravité ya likambo oyo alobi na ngai, nga na korealize ngo na age na nga oyo nakosupporte likambo. Yo nanu sala makambo yango te, ezalaka pasi te, kaka bitete kaka eza. Bon, isala ngai nayibi nini tokosala nga na koyawa na kutu comme ça toyiba nini oyoki nga okozala. Tozali bato, yo olingi kaka mbala moko boye, balobi boye, kaka nakanisa kaka nazali. Tosala bongo na vite. José Chaka. Comme nous José, hein? Hein? Joseph. Joseph. Nazangisaki. Papa, omoni ngai nazoyiba te soki ndenge nini na bilango. Papa, ngai biloko moko papa Christine, nyonso oyo toza kotata bana, aza sourcière ya nani babengaka nini, esika ebimisaka mai zedi source yango wana. Papa, ya nyonso eza kosepasi awa na ndako. Papa, Nzambe azoyoka ngai, ezali na mwana mobali moko awa na kwao abiangi ngai. Papa, aza koyebisa ngai makambo ya somo. Ayebisi ngai: "Papa, tala problème moko na eza nango awa. Mama moko boyi ayeli ngai na ndako, ayeli ngai awa na butiki, ayebisa ngai nabima na mwana na ye ya mwasi." Sila ngai na poko, papa, na poko abandi koyebisa ngai mwana mwasi wana la brune afandaka boyi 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 boyi. Nani amemeli makambo wana? Christine. Makambo ya somo ezali awa na famille oyo toza kobomba na ndako oyo. Mwana mobali wana, ngai mutu na ngai nayebisaki ye, ezila ngai naza koya. Papa, Christine aza source ya makambo nyonso oyo eza kopase awa na ndako awa. Nani atindi Christine? Papa, alobi abima na ye lokola ye aza na zemi. Christine nani labuni lokola aza na zemi ye abia abima. Christine, oui papa, makambo ya somo eza na ndako awa. C'est là, c'est là. Papa, vite fait. Papa. Oza pena sérieux makambo ozoloba? Papa, sérieux mokie, naza tout sérieux. Christine kaka oyo aleki na ngai? Papa, témoin ezali, moto ayebisi makambo wana, papa, azali akufi te. Ah! Bon, papa, vite fait, ezalaka moto yango afandaka mosika? Papa, aza mosika te, juste na nsima omoni butiki moko tosombelaka biloko wana, kaka na butiki wana moto wana tekaka wana azali wana. Bon, ça va, tosala parce que Christine alobi na nga azobima, alors nga nazofrene ye awa. Yo siko kende zwilanga moto wana, yaka na ye, comme ça tosisa likambo moko lelo. Très intelligent, papa, très intelligent. Christine. Papa, motu mabe tout moyebi ya solo. Papa, okoki kokosa makambo ya boye te. Et puis Christine azali motu mabe, azwaka na likambo to likambo nini. Papa, ngai naza na ndako awa, make koluka moto mosika mpo abima na brine. Ngai naza nyama, ngai naza nkoba. Papa, vite fait, eloko nga sikoyo naboya pa na okobanda makambo ya malonga, sukasuka okoya kokweyaka na bozoba. Telema, kende zwilanga moto na yaka na ekosotola makambo. Kende noki, nazozela yo. Akobima te. Olobaki deja bozobima, mais lelo moto akobouge na masaka bovanda wana. J'ai un problème, naza likambo oyo nga na koloba a na kati ya ndako. Et d'ailleurs, ça tombe bien lokola mpe mon beau fils aza wana. Personne ne bouge. Voilà. On n'a pas vite fait pas na kati. Ok, voilà. Bon, Christine. Christine. Eza problème nalingaki te natya mbala moko na justice parce que kosambwisa famille. Nalingi te makambo ebima libanda. Yebisanga ouvertement, okashenge eloko moko te. Ngani nasali? Yebisanga makambo tout oyo bosolaki na mwana mobali. Kobombelanga eloko te. Tu me dis la vérité. Makambo nyonso bosoli na mwana mobali, tu me dis ça maintenant. Kokashenge eloko moko te. Ya Malu, nga nasakana nano te depuis bomwana. Ya Malu, nazalaka na nsima maloba na yo. Na ata mokolo moko te nakosala mabe, ata mokolo moko te nakolelisa yo. Ya Malu, naza etone, nazoyeba te nini nasali. Christine, okomi ozonga camarade na yo, osasanga bablake avant ke nabenga la police. Yebisanga vérité. Soki opati pati kaka, nazobenga la police epe okende kobimisa vérité na parquet. Tu commences à blaguer de moi, toi. Trouble ekomi okota na ndako, nalalaka su pongi malamu te. Soka nyonso yo. Monsieur, dis-moi, mwasi oyo bosolaki makambo? Oyo atekaka awa na boutique awa, tokenda kosomba. Okoloba nini yo, Joseph? Yo okoloba nini awa? Okoloba nini yo? Aza na maloba ya koloba awa, atela nde monoko, aza na maloba koloba. Ya Malu, s'il te plaît, Joseph, oza na maloba koloba awa te, simba nzela, tu sors. Joseph avanda na boutique kuna, nano aya awa te. Lelo eza première fois toyoka ye. Yebisa papa vérité nyonso, oyebisi ngai, yebisa. Ya Malu, tika nani makambo ya polisi. Eza famille, makambo la polisi aoya osala nini na yango? La polisi aoya osala nini na Nzambe? La polisi aoya osala nini awa? Joseph, arrête de me toucher, ne me touche pas. Soko oyibaki, nakoka kosimba ye te. Omoni eloko oza kosala? Koembrouiller nga te, Christine, koembrouiller nga te. Papa, on a d'abord notre problème. Oh, jusqu'à présent tozwa solution te. Bokomisi su tantine mal à l'aise, mais problème nini nde kongo eza su na kimia te? Nalakanga boyo te na dosi na ngai. Joseph, okoki kobima awa. Joseph, yo loba makambo nyonso, yebisa papa makambo. Oloba nini awa, bandeko ya Maluzo? Oloba nini? Mwana asalaka kuna na boutique, aza maloba nini na koloba awa? Joseph, écoute-moi. Mais mama, tika ye aloba. Ya Malu, papa, s'il te plaît, bokomi miseli banda te. Papa, lokola ekomi likambo ya la police, alors ngai naloba nga vérité mpona éviter na ngai baproblème ya koya na motu na ngai. Toki. Papa, mwa Christine ayaki epa na ngai. Naza na relation na ye, atiaki confiance epa na ngai, aye koloba na ngai kina Joseph, ngai natieli yo mbongo age oyo ekosungola makambo ebele mpo na vie na yo, osa sorti na vie ya kozanga na baproblème nyonso to oza yango, okopesa solution. Par rapport à quoi? Yo, par rapport okino ngai nabima na lapine, naboyaki na ngai, naboyi na ngai, mais ainsiste, apesingaka baargument moko, apesinga moral ti aye koconvaincre ngai mpo ngai nandimaka na réalise posa na ye. Namonaki kino. Charge ya bongo nga nakokoka na ngango te, nde nakendaki kotalisa nga papa vite fait lokola namonaki na ye naza na relation na ye nayebi. Aluka nga jour wana okuki lisusu na kuku. Ayaka na boutique na ngai, nasololaka na ye, nazalaka na ye pamba pamba, mpe natalisaki ye papa vite fait mpe akokaki mpe kaka kosepete bongo te nde. Ye papa, excuse, ye ayibaki te, kobanga nde eza kobimisa ye boye. Ayibaki te ke ngai na nasalaka awa, nayibaki nani kopi oyo. Ye ayibaki yango te. Abandi koyebisa ngai, papa, tala ngai makambo moko bayeli nga awa, nabima na mwana mwasi moko boye, komisa ye akopesa nga mbongo boye na boye. Nde nayebisaki ye, zila nga na pokwa. Papa, na pokwa nakei, ntango abandi koyebisa nga makambo oyo, namoni mbala moko Christine. Nabandi koloba na ye, mwana mwasi wana azali boye, azali boye, ya atangeli ngai na labrine nga na oh. Me ngai eti omonaka nga awa nasalaka bala balabrine, nde omoni ngai nayaki koyebisa yo papa Christine ndenge azali awa yibi zemi ya labrine yeyeye awa molongo, benga polisi, ngai na kosamba, ngai na kosamba ngai polisi. Christine. Oh, Christine. Tala na miso, Christine. Qu'est-ce que je t'ai fait? Qu'est-ce que c'est j'ai fait? Qu'est-ce que c'est? Là, dis-moi, Christine, siko makambo papa vite fait azoloba na oyo mwana mobali oyo alobi bakoseli yo te? Loba te. Siko la brine aza na te, dis-moi, zemi euti wapi? Papa, mpo mpona Christine azali mabe mpo nini te? Ngai naye tozala na ndako awa, ayebisa nga teke nabima na akende koifaa mabe yo. Papa vite, kanga nyonso ekosili epana pana akoliko swasa. Je vais mourir. Ah, mama nakufi ngai. Tokende mosika te, nalingi na explication na monoko na yebisanga. Qu'est-ce qui s'est passé pour moi? Tika kosala semblant nini, yebisanga qu'est-ce qui s'est passé pour moi na zemi. Oyo crocodile, oyo kolela crocodile. Ah Christine, pourquoi fosala nga boye? Christine, oza ndenge na nga, makila moko, Justine. Oyo mwana na yo. Ne me touche pas, sorcière que tu es. Oui. Ezaka motema mabe imisanga na ngai, Nzambe wani, nazayeba te eloko nini ekomeli ngai, ezaka moto ya mabe ya malumu etalika bana na ngai na mboka, epi natika bango bana bazobala te, bana bazobala te, nayela mwi nalinga bana yaya, pardon, nakozaka la brune jour moko boye, miseke etika ngai, tokenda na brune, toketi na hôpital. J'avais acheté un sucré pour la brune. Loba lingala, loba lingala, biso na biso ozolinga te, biso toyoka po. Ntango nasomele sucré et j'avais drogué ça. Quoi? Eh, tanti Christine mpenza bandi olobe na motaki otiko. Eh, ngai banzela na mosusu ye nakende. Tanti, eh, bandi ofandisa motu oki otika ngai ye. Tokei nano otika ngai, toumbela mpe te, ozongaka siko. Tebongani na yo eti tokona ba 17 heures mpona déplace. Mpona kende prière. Tanti Christina alembi. Depuis toyaki docteur wana tozele, oza na mpe nzoto makasi, tout va bien chez toi. Docteur olukeli ka makambo nini? Nga moko nayebi ke sante na ngai eza bien te, yango wana naye koluka docteur. En attendant mpe aya, nalukeli nanu mwa eloko ya komela awa. Azala mwa solo. Nalembi. Namela ntango. Avant ye akoma, nga nasomela nanu eloko omela ya malili esala ye. D'accord, tanti. Aza omela te. Docteur nopesa mbango, benga ata na telefone, pardon. Ah. Makambo nyonso ka manœuvre. Manœuvre nga moko na nasi na meli moke moto moko banda koyo problème te soki tokomi na ndako na basilo mosusu. Nga moko nde nameli moke labo nasombelako te. Mela jus wana bien, malembe malembe. Ozokende mbangu mbangu boye po ani ondire olali nzala. Nauti kobenge mpe libanda wana, alobi bientôt l'arrive. Malili. Olembi na moi na nyonso, docteur mpe akoma azokoma. Soki olembi, ayalala na se en attendant tozela la boye. Allô, Dot. Oui. Nyonso ça va, ça déjà olala. Ok, ça va. Aza na mbeto, alali déjà na mbeto. Ok, c'est bon, je t'attends. Maman, ma fille, je t'aime beaucoup et je t'aimerai toujours. Même pas. Ma belle, ta fille, je suis pas ta fille. On a trop d'amour. On avait déjà causé avec un médecin. Aza sperme injecté na kati ya Jésus. Après Jésus. Tu m'as laissé, mon Dieu, tu m'as abandonné. Pardon, yaya wani po alusafila kwa kulusema maluku yetu. Nimesema yala wala wakati. Donc alingaki hôpital nde balungri nini? Nde nasali bongo. Mibali nini babambeli na mwasi? Pardon, mana kotikala kosala susu te na vie na yo. Ntango asali bongo toute ma vie. Christine, Christine, présence no na ndako eza so nécessaire te. Tu m'as déçu na niveau oyo nandimaki te. Je te prends comme ma sœur, mais lelo obimi sorcier ya ndako na nga, sorcière ya ndako na nga. Christine, dorénavant présence na yo komonana so na ndako te. Tu plies tes bagages, je sors de chez moi. Pardon, ya nanga, nakokende wapi ya Malu? Ma fille, pardon. Ne m'appelle même pas ta fille, je suis pas ta fille. Christine, nazosupporte yo na nyonso comme ma petite sœur. Babesoin na yo nyonso nazo kosupporte, nazotya yo à l'aise, nzoka nde nasi ozoboma ngai. Ma fille, pardon, mwana mwema. Christine. Ya nanga, pardon. N'approche Nayebaki te. pas, n'approche pas, Christine, n'approche pas. Misanga ya Malu. Kopusana pembeni na ngai. Ya Malu, nakokende wapi ya nanga? Lemisa, je ne savais pas ekoma boye. Nakokende wapi? Dégage, je veux plus te voir. Tikalaka misanga. Christine, kolinga te na mema ngambo opi okokóma na cimetière, nga naza na prison. Dégage, longwa pembeni na ngai. Ozali mabe. Longwa pembeni na nga, Christine. Kozwa décision ya kokende kozwa banini ya mibali, tiana nini ya mwasi po epai ya nzutu. Longwa pembeni na nga. Kolanda mwa mosala na yo. Longwa pembeni na nga, Christine, longwa pembeni na nga. Tu te dégage. Telema. Kende, bima. Ozali mabe. Bima, Christine, qu'est-ce que c'est? Bima, sors de chez moi, sors, bima. Papa, tika koboma ye, tikali. Allez, dis. Parti okokende kobeta meme lisolo te, nga azaka ya na yo. Oya koboma na mwana. Papa, tu vois, à cause de ta sœur. Kobenga. À cause de ta sœur, les gens vont perdre mon mari. Tu vois, papa. Omoni place bilanga ekomi. Ya Malala, okende. Allez, dis. Malgré eza mpasi papa, nayebi ndenge ezosala, ndenge mpe esali nga moko. Déjà nayebisi Nzeza 2 jours déjà passé ke ndenge azalaka, ndenge aza te. Nakomaki déjà koremarquer biloko moko mabe mpa na ye, mais soki nakoki koloba vérité, nakoma Nzambe aza likolo, nzoto ya Nzeza nga nao nayebi yango te. Banda kozela kosisama nanga tout et puis nakóma na baniveau wana, mais lokola esi tantine na ye asali yango déjà, papa, garde esprit oyo nalingi nasala na kosala moka. Et puis dans 2 jours naosilisa makambo na ngai nyonso, nakozwa charge ya oyo eza kati ya Nzeza. Ngai Nzeza aza mwasi na nga kobanda lelo ntina okufa na zemi wana totikala biso kose déranger. Papa, en tout cas merci na vérité lokola osi obongisi ndeko na nga. Nzambe asunga yo, ozala vraiment toujours na mokili. Mais mpona kopromettre bino devant papa, peut-être dans 2 semaines dans sa voyage à Poto. Papa, en tout cas ngai eloko nakoka koloba, telisa na yo suki boye lukula aventure eza mibali, courage. En tout cas, mon fils, merci beaucoup parce que je ne m'attendais pas à la réaction comme ça. Nazaki déjà très heureux ya komona ke mwana na nga azwi libala. Nandeki koobserver et je vite compris que tu es un garçon très sérieux. Mais situation toleki awa to situation ezoleka awa epesaki nga désespoir et surtout que ezoleka na miso na yo, matoi na yo ezoyoka. Je m'attendais plus que bokoki kocontinue na mwana na nga. Mais en tout cas, merci beaucoup, que Dieu te bénisse. Mais simplement, nyonso oyo euti koleka awa etikala lokola leçon na mitu na bino na vie na bino, parce que okoki kosala moto mabe, oui, bien sûr, na jalousie na yo, na kindoki na yo, osali moto mabe, mais retour nango okoyeba te ekokomelo ndenge. Voilà, aujourd'hui ma petite soeur nazwa ye en charge, abota. Mobali akenda soki wa, je sais pas, mobali anéglige ye. Nazwa ye, natya ye na ndako na bana ne mibale. Ngambo nazwa charge na bango, ngambo nazotangisa bango, mais voilà eloko azopesanga comme récompense, alingi abomelanga vie ya mwana. Mais Dieu merci, atindeli nga un garçon oyo azali très compréhensif, très sage. En tout cas, mon fils, je te remercie, que Dieu vous bénisse. Nzambe en tout cas azala au contrôle ya vie na bino. Amen.